na ba nyonso o bazali branché sikoyo na kata Yvette Channel TV. Na pesi bino ba merci beaucoup na ba bonne nyonso ya Yvette pe ba o nombo sabonate bo sabonner massivement bokoza la jamais déçu. Avant ko banda émission na biso Pinela rencontre na pesi mbote na nga epa ya mama Yvette na pesi ba gros bisous. Mon cordon, tsuke lomboto, hein, bah gros bisous à toi, mon cordon. Mbote nanga ipa ya maman Anita, ma maman chérie, hein. Na pesi mbote nanga ipa maman José Mufungula. Mbote nanga ipa ya maître Zéphirin, gros bisous. Na pesi mbote nanga ipa ya Mobe Molondo Seigneur Krishna, bah gros bisous na yo pe. Émission na biso, to histoire na biso ya lelo. Les a participé mama mingi mais toza na chouate car ande na mesana koloba toujours bande ko la biso bo pesa biso ba histoire ba na posa ya aids na biso baza na posa li sungi o ko te pa na biso ba na posa ba conseil na biso donc bande ko ya Yvette Channel totika bande ko la biso te mutu nyoso a ko kuta na histoire oyo e touché a commenter a tika li loba na kati a commenter a pesa conseil na ye na oyazo pense nini akoki ko sala bande ko na biso na ndoko na biso o lelo to betela li solo na emission na biso Pinela rencontre histoire na biso ya lelo eza boye eza ndeko na biso moko ya mwasi babota bango mibale azana ndeko na ya mobali ndeko na biso ya mwasi na kombo ya Vanessa ndeko na ya mobali na kombo ya Johnny ndeko na biso bakoli vraiment na difficulté. La difficulté vraiment papa zate les aka papa aboti papa botaka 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 ba papa o toyebi ba papa abiso ba anda ko voyager a kemboka oyo atiki mona kemboka oyo atiki mwana bande kuna biso ba se retrouve bazana Lubumbashi bande kuna biso bazana Lubumbashi ne zaka papa ke atiki mwana kebo atiki mwana nde ayaki kobota nde kuna biso moko ya mwasi na kombo ya Vanessa na mboka ya Lubumbashi. Na Lubumbashi kuna abota akenda na ye asundola mama ne salatika mama na zemi asundola mama asipota zemi ne ye moko ndoko na biso akoli atuna mama mama lobi papa la bino asundola akenda na ye na ye bikutu te pesa kinanga moko responsable de la bino donc ngamoko papa ngamoko mama mama bandi ko tangisa bana na ye mibale o wana mususu ya mobali ye abota kiena mobali mususu na sima mobali mususu nde zara tant à viser moana à boko libana et mobile moussous ayo ayo son mobile moussous ba botine moi ami bali ou ezan akouba Johnny à boko libango à tangi si bango ou sa la ke papa wana koufi na ye donc maman a continué ko boko labana ye ye moko bana bakoli Vanessa komi une grande fille vraiment kompe na aja ko bala alobi non maman comment que ça me sala na ye ya kote katika non maman il faut ngana kende kin bandi kuna bakamaye na ngaba za kuna na kin fona kende kin na kende ko continuer ko somba biloko na ngako sala mwa mumbongo na ngao na zo sala na kende pe na kin kuna na kende ko sala mwa makamu donc ba jeune fille comment va jeune fille ba o ba bouja wana et mta comment ko sunga ba parents a comment ko sunga mama ba ngona leki na ye ya mobali par rapport à misala na ya comment ko sala donc comment ko teka teka ba bilamba teka ba perik sala mon sala vraiment ebelé donc je on est que yela e cop moi yela moi ya bijou moi ya nini boy ateka kanaye kaneza ba Facebook na biso akute na ba camarades na Facebook ba camarades baza akin faut ba sala cop mon boy ana kin ya ka akin bien boy boy okuta na ba papa bien okuta na boy boy et sala o bien ya ka nde ko na biso ayebisi mama bango na kei ko sala mbongo to na kei kop nanga ya kote kat loko na Kishasa mama pa ebisi c'est bon ke nde we bito tiki biso mobulu te boy boy mama pe si conseil ndenge mama nyoso apesa ka mwana ya mwasi conseil de ko na biso ya mwasa kei a komi na Kishasa komo sala ba vie na ye sala ba vie na ye ayo kutana na jeune garçon na ye jeune garçon passe pel na ye to vanda na biso to sala ba vie na biso na obala yo yo vraiment doza bongo mwasi na nga ko ko viva tinzi mama ozonga isusu Lubumbashi te fo zala ananga atinde ni mama maloba bengi mama ta eta la boy boy na zala jeune garçon nga alingi ngai alobia ko bala nga a ozala nanga tikoyo il faut bino boya ana kin
j'ai un garçon waza anda kuna munene ye pe aza mutu a debuya kaza wana mbongo na ye andimi abala mwasi na ye mwasi aya kokoma le mwasi wana jeune fille wana Vanessa aya kokoma na zemi a komi na zemi esali ke apesa mwa quelque chose ko zemi ya eyeba na kite ya komo na zemi ya de mwa lobi no to sa bala fo na bala yo penza to sa bala na bala yo na pesa mwa mbongo mais zemi eyeba na te poso zemi eyeba ni nde zalaha bobala mwasi na zemi te bobala mwasi na zemi te mais opesa kaka ba bien za ba mbongo mu kongo ba nini mais ko bala mwasi na zemi biso to bala mwasi na zemi te mon bala lobi ko yebisa ba parenté ke oza na zemi na pour sa vraiment na bala yo comme d'ailleurs on sent la makamba li bala zemi yo kota chwe za te to longo la zemi te na linga kayo na obana yo to tika zemi mais to benga ba maman ba ya na kishasa boto sala makambu ya libala moi c'est pas ndimba ko mosa makambu na bango e komi pembeni bengi ba parent na ye be ba parent na ye to maman ba boya awa libala na ngai ezo sala maana bengi bino boya awa nande kuna ngai sindeli bango mbongo makambu nyonso bilamba pe asombela ki bango bo bande ko ba ye maman komo vanda ana ndaku ya mwana na ye a vanda na ndaku mwana bazela ti jour ya libala ekokoka ba 22 semaines ba 20 na ndaku azepe jour ya libala ekokarate ba mama pe abongisi biloko na ene za balambi boye boye ba bongisi po boye mba babo kilo boye mba babo kilo babo kilo ba ye mwasi abata maka babo kilo ba ye bongisi papa ya mobali mama ya mobali na ba ndeko mobali ba ye mwasi abata maka nde babata nsara mwasi ye pe mwasi azalaki comme famille vraiment ezate abenge mwa keke nde kwa mama na ye bazalaki ana kina bandeko na ye ya basi pe bazalaki a ba kamaradi na ye o ya kokuta na kishasa misusu pe bazalaki a da memaki bango na fete ka ndenge zala ka fete bato basepeli komi mwasa bima mwasa yo bima mwasa bimi na mama bango no mwasa bimi sa vanzi mobali pa moni mwasi na ye asepeli mwasi na ngai yesi mwasa vanzi oh mama ata la boye amoni mobali ma pa bo kilo na ye donc papa ya mwasi papa ya mobali ya mwana ye papa lokwa na ye bi papa wana pe ata la boye atali amoni mama mama olokwa na ye bi fanzi silence ba présenter ngeza présenter oh mama na ngai o boye ba to balobaka wana balobaka ya kinzonzo wana oh mama boye koto pe kota mwasi kota ya mwasi pe ba présenter ah mama tanga yo ki kombo ya papa wana mama atemi atangi kombo ne ah o kendo sundola mwana na yo o sundola mwana o kenda na yo tala lelo mwana na yo nde mutazo bala mwana ngai oh oya mobali pe mwana nga oya mwasi pe mwana don yayana leki balingani yana leki babalani pe zemi Vanessa zana ngo zemi ya ndeko na ye ya mobali zemi ya yaya na ye dona minute wana batu bavanda ki baebi te bo explique biso bo éclaircir biso mama ya mobali alobi na o comprendre te ezani nde mama bandi ko expliquer non mobali oyo azalar mobali nanga ayaka voyage moko boye na lubumbashi atikanga na zemi ya kenda na ye kutu ndenge aza boye ayebi kutu mwana te ayebi kutu teke na bota mama mobali anzoluka te ayaka na lubumbashi atikanga na zemi na bota ayeba kutu teke mwana akipaka mwana te loko moko te na siporta mwana nga moko nde mwana lelo ayeko se retrouver na Kishasa mwa ye se retrouver na Kishasa o azobala nani ndeko na ye ya mobali batu ba gangi mama wana mama ya mobali asilika kei mobali aoyeba te papa ojuste c'est quoi o nazoyoka lisolo eza nini mwasi emotionne ah mama na ngai aokamwa papa na nga nde yeyo papa bokilo mwasi kwei Vanessa ndeko na biso Vanessa akwei don otala pasi azana zemi ya ndeko na ya mobali souffrance papa na bango banda bote mamona papa na bango te
ayo mona papa bon mokola libala na ye pe papa o ayo mona mkwa libala na ye papa bo kilo na ye donc azaki emotionné dès qu'on a biso vanisa ki ko se retrouver na hôpital na zemi na ye amoni vraiment moyeté donc on a biso vanisa lobi na ye baté maman ye bisangai si ko na kosa la nini na zemi o na zana zemi na kosa la nini na kosa la nini moyen na longola zemi zate mobile nanga na linga mobile nangai na osala nini maman côté ya mobile pe ayebisi papa na ye papa osangisa biso to yebisanga te obeteli solo te ke obota libanda mwasi wana za zemi nanga na linga kaye pe zemi wana na longola te donc bo lingo foma na linga kaye to osani po makila oeza kota mwana wana oeza kota Vanessa yango eza kota ndeko na biso ya mobali yango pe eza kota papa ya biso donc ndeko Vanessa emotionné aye bata sa nipo mobali na ye aboyi pe alongola zemi oyo tobengi na komba oyo aza yaya na ye aboyi alongola zemi papa aoye bate aosala ni papa alobi il faut zemi wana elongwa parce que baza yaya na leki jamais bakoki kobota bakoki kobota te baza ndeko mobali alobi to ndeko Benoît alobi po ndeko na ye ya mobali wana komini Benoît ndeko Benoît alobi to longola zemi te parce que papa oyebisa biso te ubi oyetalisa biso te ke obota libanda otikala koyebisa biso elongo moko te ke tozalaka na ndeko libanda nga nazwi mwasi na ngai malgré tout namoni pasi na bolingo boyebi naozwa kaka bacomplication makambo ebele basi bazo eskoke nga bambongo basi boye naozwa mwasi oyo nalingi na bolingo solo pe mwasi ango leo boyolo baza ndeko nanga aza na zemi nanga oloba natika ye mobali alobi ye kaka na mwasi na ye pe zemi wana elongwa te papa bokilo alobi il faut zemi elongwa mpo ezalaka te bandeko bino moboloba ezalaka te bozali ya makila moko ata bolinganaka ata bolingo ngo ezali bolingo ngo ifo komaka ya fami ezali si bolingo mwasi na mobali te parce que mwana ye lelo se mwana botani mwana wana obenga enani donc na biso Vanessa lobi vraiment bosunga ngai nasala nini nasala nini oyeba te parce que nalinga mobali nanga mingi bosunga ndeko na biso Vanessa asala nini bokoma par ba commentaire tozozela ba commentaire na bino hein tozozela bino merci beaucoup na bino bolanda ki émission toujours bozala branché toza wana po na bino.